Aza mutu, aza mwasi, c'est-à-dire ezomonanaka azalaki na ndako na ye, likolo ya mbetu na ye. Peut-être osala video mpona mobali na ye, peut-être osala badélires na ye. Ye moko avandi na ndako, asali na ye plaisir na ye, amisepelisi na kosala kaka video na ye boye, esili nango. Bon, peut-être moto ayibi ye téléphone ou ayibi video na ye nde apublier yango. Sikoyo le mal esali nini? Moto déjà apanzi sango ke Karine atindelaki ye. Toza bato ya mayele, tala ndenge classement nango ezali. Abandi nanu kokamwa, apelisi misu boye, atie emoji ya moto neti akamwa oyo. Après batindi photo. Non, il fallait akamwa après komona video wana. Ozo comprendre nga? Après atuni ye: "C'est toi?" Ya alobi: "Oui." Oh, est ce que Karine akotindela moto oyo ayebi te, atindele video? Nini, y a des gens qui dit ye moko aposte yango, ye moko asali mwa chaîne na mutu ne moko boye pour que kaka acréer lisusu base ou actualité. Non, je ne vois pas Karine akosala ndenge wana, je ne vois pas. Aza mwasi, oyebi ke mwa makambo te koleka mpona libala na ye, achange mpe lisusu makasi. Karine azokola. Ngai nalobaka ke Karine aza mwa malamu, naloba yango mille fois, mille et une fois. Azokola. Je ne pense pas ke ntango kuta bandaki bo mwana ya makasi, amipubliaka ndenge wana te. Makele tout autour ya nkombo na yo eza mpoza Karine Mokonzi. Ntango ozala no fille mo mwana tata ya bango, banda okipe yo te, bandoko ba Karine Mokonzi balalelaka yo, eza normal. Biso mpe tosibisaka yango. Omona ovandi kaka boye, jo moko boye aza na kitambo, apesi bato ba 5000 5000, bameli lotoko, bato yango banda ofinga yo mpo naza Jérémi. Yoka epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko, ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, soki olingi base awa te, Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Oui, bavoisin Amiral Chamala bamela mai me na tonga. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, ça dépend à laquelle vous nous captez en ce moment. Bienvenue dans votre émission FOP, vous le savez, cette émission est la socio-culturelle qui est là pour parler de tout sauf rien. Mesdames et messieurs, dans cette émission, vraiment, j'ai encore le réel plaisir de recevoir ce monsieur. C'est Kouloutou, moi je le respecte beaucoup au nom de Jérémy Yoka, un monsieur très très intelligent. On va essayer de parler avec lui par rapport, il y a quelques minutes, par rapport à cette situation. Il y a Matanga, il y a Mama Chako, on nous a confirmé que quand ils à la sortie c'est 3 juillet, et il y a une vidéo qui circule de notre conseiller Karine Mokonzi, et Battement, pas si c'est avec lui, on va essayer de partager par rapport à analyser vidéo, qui les gens qui parlent, qui est publié en haut, et monsieur Bazo, pas qui m'a écrit créement confusion. Restez connectés sur votre émission pour toute cette émission. Laissez-moi remercier notre équipe qui travaille vraiment au fur et à mesure. Merci à vous, Guy qui est derrière la caméra. Merci à l'assistance de Ben Mavembo, mon confrère. Merci pour tout. Merci aussi à vous, archevêque Lobobo, Zéro Fénéant, pour clore les sels et unique opérateur économique, mon vieux Chico, Mabelema, mais l'ami personnel de Ferregola, juste de Nias, Sonsar Massamba, partenaire officiel de cette émission, Chouchouna, Ballon d'Or, ma paradis. Qui sont les fonds là, biso. On va essayer de parler avec Jérémy Yoka. Bonjour Jérémy Yoka. Ouais, bonjour Amiral Chamala. Bonne santé. Ouais, santé eza kitoko, Nzambe osala biso grâce. Et puis namoni yo moko mpe déjà ça va, lelo oza na cravate, hein? Tolandi kaka lokolo te, babi lelo vraiment donc cravate ekoti. Te, mais boye mpe esalaka bien. Omoni namonaka lokola Charlie Prince, donc nde obimbo esali so bien mpo Charlie aka propre, hein? Donc yo mpe namonako propre lokola Charlie Prince. Wana tovanda mwa trop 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 ta ba 7 ans. Ah voilà, donc voilà. Meka moko copier moi. Ouais, même la présentation na sentir yo, mais ce que yo OK non, na er mo o présenter er mo tali montre, er mo tali bag, er mo kito tali catch, no. Donc voilà quoi, te na ouais, na kota fier, na kota ngonga te. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, c'est lui Jérémy Yoka. Restez connectés sur votre chaîne, vraiment il y a du lourd aujourd'hui parce que on a des choses à parler. Kulutu, tolali tolamuki internet. Tomoni so bavideo oyo l'autre fois tosolo yango esalaka mpasi na tosi ya Karine Mokonzi na biso temps ya kotala yango, video ezocircule, poitrine esali bien te. Ya des gens qui dit ye moko, le fait amonaki mwa temps elekaki ebele ya matanga, akitaki acréer buzz. Est ce que moto akocréer buzz, andima as'expose boye na réseaux sociaux pour que buzz, ata toyebi acréer babuzz par rapport à vidéo ya Karine Mokonzi? Oyebi, en tout cas namoni vidéo parce que balakisi ngai yango, mais ngai nazoloba zoba nde moto asali sale jeu wana. Karine n'a pas de problème, aza mutu, aza mwasi. C'est-à-dire ezomonanaka azalaki na ndako na ye, likolo ya mbetu na ye, peut-être osala video mpona mobali na ye, peut-être osala badélire na ye, ye moko avandi na ndako, asali na ye plaisir na ye, amisepelisi na kosala kaka video na ye boye, esili nango. Bon, peut-être moto ayibi ye téléphone ou ayibi video na ye nde apublie yango. Sikoyo le mal esali nini? Moto déjà apanzi sango ke Karine atindelaki ye. Toza bato ya mayele, tala ndenge classement nango ezali. Abandi nanu kokamwa, apelisi misu boye, atie emoji ya moto neti akamwe boye. Après batindi photo. Non, il fallait akamwa après komona video wana, ozo comprendre nga? Après atuni ye: «C'est toi?» Ye alobi: «Oui.» Oh, est ce que Karine akotindela moto oyo ayebi te, atindele video? Peut-être à cause pas doutaki donc le monsieur là tant amoni parce que esalami na Snap, il y a des fois moi modifié moi visage un peu, donc moto wana atuni: «Est-ce que c'est toi?» Ya confirmé: «Oui, c'est moi.» Peut-être papa Snap te ekolo. Honnêtement parlant, toza bato ya mayele. Ngai so omoni ngai nasali video ya ndenge wana eke natindeli mutu, c'est que moto yango la barre, c'est vrai. Naza nasalaka bavideo te, mais so na nasala, naotindela mutu na nga, mwasi na nga to mobali na ngai. Sikoyo soki Karine azosala, asala eloko ya ndenge wana, seka otindela mobali na ye. Siko mobali na yebi ye te, atuni: «C'est toi?» Mpo atosali Snap, ata Snap emodifiaka, elongolaka Patrik akoma Gelor te. Ezalaka yo, mais eaugmente mwa beauté moko boye, mwa teinture, voilà, pas beauté mais teinture. Alors mpo na teinture nde mobali akali nabosani ye. Non, totika basale jeu. Bandeko baoyibaka yibaka bavideo na batelefone, koyibaka yiba bacombo ya bato, baréalité toyebi yango. Eza na bato mosusu kutu oyebisi ye kaka: «Charge nga telefone na machine na yo», esa copie yo telefone mobimba. Donc ce n'est pas bien. Moi, je ne vois pas eloko moko ya insanité oyo bato balingi bakomisa yango monene to baluka baridiculiser nango Karine. Non, y a pas quelque chose à être ridicule dedans, parce que asali video moko, azoyemba na ye, azobina na ye, et puis c'est tout. Mais ba ndenge toki toluka yango, atindelaki mutu, mutu yango atindelaki ye, mpo ozotala kasi na bango lisolo ezaka mbala moko emoji wana, video na «C'est toi?» «Oui», esili. Bana discussion mosusu te à part ka partie wana. Sikoyo tobandili kosola noka lelo bango bandi otindeli bavideo mpo oza nani, mwana tabosa bakabila. Toki ya mosusu, moto yango atilaki somo ya mbongo ebele. Mais il faut masolo basolaki ya mbongo, tomona yango ti. Bare osi ya Bedashu, biloko mwa bongo. Papa na ngai, est ce que so bayebi soki photo ya Bedashu yango, il faut tindele nudité mpo aza Bedashu? Est ce que tu penses que Karine fa sutukela Bedashu? Non. Yabe na basoa mosusu akozwa, mosusu azwa te. Mbongo eza mbongo, bafille na mbongo basala je te. Est ce que Bedashu azalaka na la? Awa na l'art. Te, papa, bango moto azala nango, père na bango nde azala moto ya mbongo. Ye aza mwana ya moto ya mbongo. Mwana moto ya mbongo aza forcément moto ya mbongo te. Abedashu aza déjà renommé na kati ya Kisasa, mais aza moto ya mbongo te. Moto ya mbongo nde tata na ye, ozo comprendre? Donc et je ne vois pas Karine asutukela Abedashu. Bakolingana, baza bato, ozo comprendre? Mais kosutuka mpo wana ekomi neti asutukeli mutu, je ne vois pas Karine Mokonzi asutukeli Abedashu. Mais quand tu dis là, biso toconfirme na bato baotala biso na biso, bakocontrôle nga, parce que toyebi Karine Mokonzi aleki na bamibali ebele oyo avivant na bango, oyo ke aposta bango, oyo mpe tomona neti so akrake mobali, amanifeste amour mpa mobali oyo alingi, oyo nde tobengi kosutukela oyo ezoboya wana. C'est ça, bato baloba mpe akosutukela Bedashu, parce que video wana bato bakoconfirme ke atindaki yango Abedashu. Bon, d'abord bato bazoconfirme wana bazalaka na Karine te, bazalaka mpe na Bedashu te, mpasi likambo ebandi wana. Omoni motu avandaka na yo, akondobaka aya te: «Ngai nayebi amiral, motu na ngai bora nasalelaki yango motu X.» Ozo comprendre? So bato wana baoloba bongo, baoconfirme, bazalaka na Karine te, bazalaka mpe na Abedashu te. Donc ndenge olobi ke asutukelaka mibali, soki so asepeli na mibali, amanifestaka bolingo, mais mwasi nyonso so asepeli na mobali. Faut manifester bolingo ti mpo tolingani, toyokani, eza normal. Baya débordaka ya des fois, epesaka makasi ya mibali. Ntango bamona position faiblesse yango, badécevoir, parce que toyebi alakisa bato plus de 4 mibali oyo bayebi bazalaka ne, mais suka nango mibali yango kaka mo badécevoir ye, bapublier ntango bazalaki biloko bonke banuire. Suka nango ezalaka ye moto asuka na déception. Bon, oyebi, wana eza vie privée na ye, mais eza na bato. Exposa yango, yango toyebaka, yango tosola. Eza na bato balakisa so ba 32 mibali, lelo bana ba 33e. Esali nini? C'est la vie, la vie continue. Ya Karine, bozoyeba mpo aza Karine, mpo aza Karine Mokonzi. Mais so azalaki na ye Nicole Mawete, fi mo azalaka nde na Lemba, enge eleka nango kaka ndenge wana. Bafille ebele mpe bana poto bape na mibali ebele to basuki mpe mibali ebele, eleka nango kaka ndenge wana, ozo comprendre? Mais loko aza Karine Mokonzi, c'est normal evimba, c'est normal. Jean Yekoko, oloba nini? Ya gens qui dit ye moko aposte yango, ye moko asali mwa gena motu ne moko boye pour que kaka acréer lisusu base ou actualité. Non, je ne vois pas Karine akosala ndenge wana, je ne vois pas. Aza mwasi, oyebi ke mwa makambo te koleka mpona libala na ye achange mpe lisusu makasi. Karine azokola. Ngai nalobaka ke Karine aza mwa malamu, naloba yango mille fois, mille et une fois. Azokola. Je ne pense pas ke ntango kuta bandaki bomwana ya makasi amipubliaka ndenge wana te. Ebongo lelo nde ya kosala ndenge wana mpo aganye nini? Je ne pense pas. Pour clore na mamba Karine, na nyonso toyebi mpona Karine, na ndenge otalaka Karine lelo, okoloba nini mpona Karine, Jeremi Yoka? Bon vent, fait son travail, fait ton travail. Kolanda no bato te. Makele tout autour ya kombo na yo eza mpoza Karine Mokonzi. Ntango ozala no fille mo mwana tata ya bango, banda okipe yo te, bandoko ba Karine Mokonzi balalelaka yo, eza normal. Biso mpe tosibisaka yango. Omona ovandi kaka boye, jo moko boye aza na kitambo, apesi bato ba 5000 5000, bameli lotoko, bato yango bando ofinga yo. Mpo naza Jérémi Yoka, le potier, le père du moment, héros vivant et historique. Donc ntango nazalaki nanu ngai te, nazalaki kaka mwana papa biso, mwana mama Yoka, banda okipe nga te, naotamona nga nzela makolo makolo ke classe, ozongi, baokipe te. Mais banda nakóma la voix de Kinshasa, le potier, omona mpenake boya kitambo 5000 5000, bomeli lotoko, bomeli lotoko, boka efinga ye, baye ofinganga, nakipaka bango te. Nakipaka kutu te. Voilà, mesdames et messieurs, les comprendre, c'était aussi important de prendre quelques minutes de parler de Karine Mokonzi par rapport à cette vidéo où ils ont circulé sur les réseaux sociaux, ils ont ça là-bas tout passé, donc ça reste à vérifier. Des gens qui disent Karine ye moko posté, juste confirmer, on a essayé de faire l'analyse, bah, vraiment, ce qui est à ye moko to, ils ont atteint la qui mujam, yo parler sur vous par rapport à les potiers. On sent Massamba depuis Paris à Koumelenga. Pourquoi titre? Et c'est quoi d'abord les potiers? Les potiers, c'est un faiseur d'œuvre. Moto asalaka ba œuvre. Oyebi, l'autre fois tozalaki na yo, na leki na ngai Mukontombolo, et puis na Ben Mavembo, tovandi toconcevoir eloko. Osataki le potier place wana te, kombo yemba. C'est ça les potiers. Ah ouais, le potier aza moto asalaka bikeko, moto asalaka ba œuvre, bato basalaka babiloko, bato basalaka. Sikoyo moi je me dis, je suis le potier, faiseur d'œuvre. Na ndenge wana, kombo biso eza le potier parle. Donc moto asalaka makambo, moto asalaka bato, moto asalaka biloko, aye koloba. Donc nde navandi boye, nakotombola gouvernement, nakobuka mpe na 2 minutes. Secret nini ezalaka nini? Otomboli moto na 2 minutes, okiti na 2 minutes? Non, elingi koloba ke ndenge nalobaka, ngai naza journaliste au milieu du village te. Yo oza ndeni? Ngai naza journaliste, naza na camp ya vérité. Neti sikoyo boye, vérité na ngai ezaka Gentili Ngobila akoka mosala te. Tika boye ko, tika boye. Eloko oyo ozoloba, oyo oloba komelinga mesi, babi oyesa Jérémi Yoka azokende mabe. Oke mabe ndeni? Franchement. Ndeko na ngai, Gentili parcours ne mabe, akoka mosala te, faut toloba yango. Gouvernement. Na kati tozomona bamuku atombolo, bachaîne ebele bazolakisa babienfait ya Gentini Ngobila na baémission, na bagénérique ya bachaîne, pour que etalisa bato azotia baminda na Bandal. Bamuku atombolo bazobakisa baimage na Kisensu, na Bongolo. So kiti bakapela nde babongisi bango, bazoconfirme. Oyebi, non, faut tosolola. Kinshasa eza boulevard Lumumba te. Kotia makadam, kotia minda na boulevard Lumumba ne suffit pas. Baminda na Bandal. Kotia minda na Bandal, na boulevard, ne suffit pas. Ntango ozotia minda na boulevard, nzoka insécurité eza na baavenue ya kati. Epa babota batelefone, epa babota batelefone, eza na boulevard te. C'est bien, mituka fo eleka na minda. Mais na baveni ya kati mpe kotisa minda, na baveni ya kati mpe tia makadam. Omona matonge ndenge ezali, omona ndenge batonga Bandal, Kinshasa fo ezala bongo, c'est-à-dire que makadam ekoti baveni nyonso et puis minda epelaka ntina liboso ya mapango ya bato. Leta yebi kotia minda kuna te. Wana babengaka yango baéchantillon, c'est-à-dire que tozwi 3 millions, tosali mosala 300. Ozo comprendre? Tozwi 3 millions, tosali mosala ya 300. Yo moni kaka minda na boulevard Lumumba. Et puis Congo eza boulevard Lumumba te, bandeko na ngai. Mobutu asala boulevard, Kabila Kabanga ye akomisango monene, Fatshi ye saut de lion, Gentiny ye minda. Papa na ngai, donc biso toya kolalelaka boulevard Lumumba, banzela biso ekotongama te. Tozotournoyer ye. Mboka etambolaka ndenge wana te. Mboka etambolaka, yo osali Lumumba, nga mpe nasali boulevard ndenge Mzee Laurent Désiré Kabila asalela biso boulevard triomphal. Malgré mokuse nango, asali yango. Sikoyo Kabila Kabange sala mpe aye sala mpe biso boulevard mosusu ndenge ya André Kimbuta asala biso boulevard Kimbuta. Gentiny asali boulevard nini? Eza nano peut-être mosusu encore 2 mois. Avenue Kikwiti, Gentiny Ngobila bandi yango. C'est-à-dire que soki oki wana, oregretter. Mosala esalama nango te. Abuka zandu, mosala esalama nango te. Donc il est en train de tournoyer inutilement. Alors eyosenga normalement efatika Kinshasa po tozala bien. Mani sur celui depuis île Maurice, asenga numéro na o azalaka parmi bapartenaire basoutenaka émission Info Poso. Asenga numéro na biso, abi alelaki eloko soulevé na émission Dressons nos fronts wana, Debout Congolais. Alobi donc, abi ce type, il est tellement intelligent. Mais inspiration nozwaki quand Debout Congolais ezala mobima, mais yo partion nde olobaki yango, bato ebele basepeli na émission. Non, ce n'est pas que inspiration, mais ntango nayokaka hymne national yango, na babaki faire ministre ya culture, il faut akipe ye. Soki azokipe te. Ah, ye ministre ya culture ayebisi bato baloba eloko te mpona matanga ya mama Shako. Ye moko moto akocommuniquer ta niveau ya ministre ya awelaka kocommuniquer matanga. Non, Nzambe na ngai, mboko ya na chance te. Mon pays n'a pas de chance. Nga to nayokaka hymne national, eza na phrase moko ekanganga makasi, yango wana: "Dressons nos fronts longtemps courbés et pour les bons prenons le plus bel élan dans la paix." Front na biso eza na se, c'est-à-dire on ne fait pas voir au bout du tunnel. Nous sommes là, toza limité. Tomona kaka Gentiny atie boulevard, atie minda na boulevard Lumumba, ekoki. Ozokopa, tomona kaka Fatshi béton, Fayulu, Katumbi, Bemba, Kabila. On est là, toza limité autour ya baindividu. Dressons nos fronts, tomona mosika mpo mboka ekende liboso. Fo nini totika lelo? Tala mboka soni, bakatumbiste, bakabiliste, babembiste, ba Tshisekediste. Papa na ngai, Congo eza wapi? Donc tokomi so na kabiliste, je lutte pour les intérêts de Joseph Kabila Kabange. So naza tshisekediste, je lutte pour les intérêts de Fatshi béton. So naza fayuliste, nyonso ekoleka na Fayulu, fo azala na intérêt. Papa na ngai, mboka eza bongo te. Mboka eza na travaillaka na Fayulu, mais ntango eza intérêt ya mboka, napesi Fatshi maboko. Na travaillaka na Fatshi, ntango namoni intérêt mboka te, na chauffe edimi, je soutiens Gentiny Ngobila. C'est pour ça que tu as parlé aux églises au milieu du village, tu as parti à vérité. Vérité, nga aza na camp vérité. Église au milieu du village yango bake omoni mpenaka vérité yango, omoni mpenaka lokuta yango, mais ozoluka obalance, opakola. Oza na katikati, nakoteli oyo te, nakoteli oyo te. Nga so oza na raison, nakoteli yo wana tort, nakoteli oyo te. C'est-à-dire yango omonake kaka na même micro oyo, na même émission, na même minute, nakoteli yo, nabomi yo. Eza ndenge wana. Tellement important, tellement compliqué. Mais partir de son front là, Jérémie Okatoko, autant on peut le comme quoi prière, parce que eza le moto soka martelongo bien et puis ça moto objectivité atala. Ezo révolté bato, totelema, eza normal te. Je soutiens Vital Kamerhe, olobaka ningini, naza mpe parmi bato baza kolinga liberté na ye. Mais honnêtement parlant, ndeko na ngai, toa na courant te, tovandi nie. Toa na mai te, tovandi nie. Mai omeli, mai ozwa mibe mpo nga nde na boye. Soki ofongoli pompe, epesinga mai ya pompe, nameli yango, malamu fo fongola toilette. Donc régime eza koteka biso amibe, tomarchaka te. SNEL akotekela biso molili. Tomarchaka te. Mpo na Fayulu tomarche, mpo na Kamerhe tomarche, mpo na intérêt Fatshi tomarche. Seke tozomiyeba te ya biso moko, baintérêt tozotyango wapi? Donc dressons nos fronts longtemps courbés. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre, c'est lui, Jérémy Kajimi Gotoshitena. Je n'en parler des problèmes de Maman Chako. Ba confirmer corps le 3 juillet oyo. Ba PC programme, ba kokota. Ba communiquer eleki na ba RTNC, ba lekaki pa na Silokole, équipe ya ba maman, Linga. Attention, c'était depuis quand? Parce que moi j'étais là, je crois c'était avant-hier. Chara Congo, Kulutu na ngai que j'aime beaucoup, il se bat pour les artistes. Ayaki na communiqué moko signé na ministre alobi, ministre ya culture alobi ke, c'est-à-dire kotanga texte mobimba, ce que j'ai compris, bokanga bino, bovanda nianga, bomona loba mpona matanga wana. Allez, bovandaka kaka na matanga, bolelaka. Ce que j'ai compris dedans. Tout ça pourquoi? Ndenge Mama Chako, artiste oyo monene asali na mboka oyo, mais tozomona makambo yango ezokende neti te. Il faut ezala mpona Mama Chako, Germie. Te, matanga Mama Chako ekokaki mpe koleka nango kitoko makasi. Azwi bahonneur mérité, mais gentina bomi mboka ti confinement lokuto toza nango. Confinement ou demi confinement, to obi on aki. Voilà, ozomona. Donc nde esali mwa mpasi. Omona, tokorendre hommage na artiste na biso ndenge nini? Moyen toya 20 eza te. Ozomona mpasi eske eza. Donc yango nga na babaki tocréaka idéologie mo mboka mobimba. Mokolo bakokunda mare, totie kaka 12h30. Okumba car, telemisa volant. Oza na vélo, telemisa mopanzi. Poussière, tika pusu. Moto porter, kitisa saka forme masima. Biso tu na 12h30 tobeti maboko mboka mobimba mpo na rendre hommage na Mama Chako. Donc kisa bela tosanti ke kisasa ebeti maboko, Brazil santi bela oh nini yango kuna. Voilà. Kolo toshite na yo, le roi de la forêt, États-Unis auti koya depuis hier, azongi na Kin, asisi baprogramme tout ya Zénith de Paris. Il a confirmé les artistes oyo bazala invité kota bana na ye, Héritier, ase Fabricas, Bill Clinton, mwana okoko na ye bina file. Un mot par rapport à ça? Non, c'est bien. Omoni le roi de la forêt e Bill Clinton na podium wana eza liwati. Spoon Macintosh, Chingu Jibende, eza dégâts. Et puis après ozala mpe occasion mpona bandeko ya poto basentir chaleur ya bina filet. Et puis otangi susu nani? Héritier Watanabe. Déjà ekozala susu événement. Non, non, aza koko na ye, aza koko na ye. Bina filet ayembi na Formidable, hein. Eza normal so babeta Formidable, bavocal ya bina filet bapia nani? Ye moko bina filet ozala wana, asala bavocal na ye, eza normal. Et puis le roi fera opesa occasion yemba mpe o mama, o mama, mame, mama monwe, bolingo eza compliqué, voilà. Jérémy Yoka, dernière question, toshite na yo. Vraiment, Koffi Olomide, Ferre Gola Genias, Casino de Paris, Ferre Gola a martelé encore hier na émission ya Virginie Manganga. Apesi ba détail ya makambo tout concert dans la belle et bien Casino de Paris, Koffi Olomide, New Arena, novembre. Eza ba événement. New Arena ya Mopao Mokonzi ewora te te, ezala événement moko kitoko makasi. Casino de Paris ya Ferre, nalobaki boye: Nzambe asala grâce mpona bato balingi bakufa lelo, bakufa nanu te, bakota concert wana, bavivre événement, après bakokufa na bango. Elobi ebele ya koloto. Ah ouais, otali nanu ndule, omoni événement sali, okufi na esengo. Moi moto mosusu azokufa ke na souci. Nayebi ke bato bakozwa la chance ya kokota bandule wana, bakufa su na pasi te. Ferre Gola hier akamwisi bato. Virginie Manganga atuni par rapport à baconcert, baartiste mosusu babeta baconcert, tu sens même un artiste sur podium, il chante pas bien, nzembo ayema na studio, mais na concert aza na mwa difficulté. Atuni Ferre Gola esalaka ndenge ntango omonaka mofandi mpo est ce oyokaka mpe moko iko ya baconfrère no mosala basala na concert bama difficulté ya production. Ferre Gola abi atalaka, ayokaka abi, mais juillet oyo akoma koassiste na baconcert ya bato to aye afuti bien na koti ecréer panique te. Un mot par rapport à ça? So bengo Ferre Gola comme ça la provocation, tu n'es pas invité, mais afuti bien akoti conseil artiste tout oyo azobeta aza na Kini. Un mot par rapport à ça? Ah, mais eza vrai boule, hein? Non, eza vrai boule. Menace te? Te, menace ndenge nini? Eza vrai boule. Omoni mambo bainvita. Ecréer pagaille. Non, na concert ya Manda Chante, Sam Chito ayaki sans invitation, hein? Bamatie na podium. Baferre nde baza na minute so akoti concert, ndeti exemple nakosa te ya nani te, nakosa exemple. Te, tiaka exemple afali oyo mpo yango ninga otya. Mais eza affaire. Non, te, afuti ticket na ye, akoti. Bon, so baboyi et puis il peut rentrer, hein, mais nayebi ke baoboya te, baopesi place kutu ya honneur, apaye champagne na ye, avandi calmement, atali, et puis amatia bambilare. So mpe bayebisi ke non. Na podium, moi ça m'a malaise. So mpe bayebisi ye ya toyemba na biso, bayembi na bango, ah. C'est pas mauvais. Jusque là bato babi Ferre Gola anga sela biso nini ya komona kobenga bamasa na dynastie, komona makambo alobi, akomoke conseil bato nini ya Fally, abi wi na okende. C'est quoi, Ferre akomi kosala bongo? C'est pour vous dire que yango nabengaki ye, nazobenga ye mikolo le chef coutumier du village de la rumba, c'est-à-dire que c'est sans rancune. Azolakisaka ke tozala biso na problème te. Bato nde bakanisaka ke Ferre na Fally bayokanaka te. Non, baza na problème te. Bato bafinganaka wana, soki lelobi na Ferre na Fally ekomi boye, mosala ekufi to ndeni? Baflatter wana, baflatter. Mosala ekokufa te. Oh. Ekufa. Mpe nde olia mpo nde kofinga wana mpona bozwa bawestern. So soki bayokani bango mpena bien, bakomopesa kosala so bemisa boye. Bango mpe bafingaka bongo, baliaka mpe déjà te, baliaka mpe kaka te, baza nde bamalanda ngulu. Ekokufa, ekokufa, ekokufa makasi, c'est-à-dire que bakozanga na babezi ya kosala yango. Moni bango balingaka te bato wana bayokana, or ke bazala mpe na guerre te. Donc eza guerre moko médiatique, voilà, eza guerre médiatique. Bato moko baye, biso tofingaka ye, bino bokumisaka ye. Bango bavivre. Po tovivre, bayokana bongo, basala guerre médiatique na bango, mais Ferre na Fally n'ont pas de problème. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Votre mot de la fin, si tu peux ajouter au na tonio te toshitena par rapport ya émission. Nayoka soni na compte ya ministre ya culture, azowelela ye nda communiqué matanga ya maire. Donc oyo mambo osala eza ebele. Liloba nanga suka yango wana. Napesi mbote na Debora Kapiamba, fille moko ya mwindo, afilmaka makasi. Donc ye moko ayebi komanipuler 4444 bouton ya caméra na 4 secondes ya pamba. Donc namoni kala te nde faut tocréer centre moko mpo ye apesaka cours ya caméra, mpo mosala evandi makasi. Napesi mpe mare ya biso na Mbomba mbote, aza na Paris. Contact? +243 89, hein, 52 40 450. Donc numéro yango wana, babenga biso, babengi biso. Merci beaucoup. Voilà, mesdames et messieurs, tout commence bien, finit bien. Là, c'était pour vous, Jérémy Yoka. Cloto, moi, je reste beaucoup. On essaie de parler avec lui par rapport à quelques points qui est Tosololi. Restez connectés sur votre chaîne Congo Victoria pour tout détail des émissions Ekoya. Laissez-moi remercier. Si vous avez aimé cette émission, dites merci, hein, à Guy Solo qui est de la caméra. Merci aussi à vous, elle le prof, hein, Moïse qui contrôle la machine à montage. Et merci à tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Ronsard Massamba, partenaire officiel de cette émission. Merci aussi à vous, Evaris Abdallah, qui me suit depuis hier, sans oublier Archevêque le Bobo, Zéro Fainéant. On se retrouve à la prochaine pour d'autres vidéos. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoria Télévision. L'excellence toujours. Merci beaucoup. Epai wapi bokozwa amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec amiral Chamala, mobali ya kitoko, ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, soki olingi buzz, awa te. Amiral Chabala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Oui, bavoisin amiral Chamala bamela mai me na tonga.